Mbote mimi ndi walandi yeshwe media mana kama bino bomesana kolanda nkite kolo we kama mpa mumbu na bino kombo ya nkumu ntu la bantoni balokanga nkiambule solote koima bokembe benya mani balembo azanga bokilo kaka mbu ofinga kibolole ye wana kangeli ombolo ko okulia to kubwaka bakana mbeli bazokande kyaswene nzita kolala wapi bapesa mbonya makabola bateka mu ibipo baso mandoki ke matale kundenge makako alia kama ndenge te ba mataka bwata makoko makolongulu te libokya mbonu na tsinda yoke panta batope musuna tabala tsinda yoke panko ekomaki te tembe na mbula okopola kosi sakonga liangate pote mboto ekoya sima kokata lole mute pola linza lelo byokolia ngbele makala moto batseki na mukongwa nkoba ya mwana mbangu naye kasi mwana nyoka amela kalibele te yenga nazaina saito bekesa ko benemo ngwe boso abino pamba te loto zali bongo awa na kitambo tambo verodrome na avenue owele toye pa ikotela ndeko na biso dudu kibinda bazali ko milenge le bongo na single naye oto kokota wana na kati awa na les retrouvailles et c'est asaka moi ma mécano naye topé bongo répétition naye netoyé wana pour ko tala mosani ya zeko kende ko sala boya bilingi na le topé clip naye kasa zainga mo kote na kamba mina moko na matalatera mindele 36e chambre en kolo mobali ya mwindo aigle de kawele bendezo pema dede myongo o azana biso awa na kitambo lelo bana kitambo nyo sika bozali bana ngembo nyo sika bozali tuzali lona mabele na bino na kitambo tokye na totala nanu dengi dudu kibinda zaiko milengele boya clip nae elongo na 36e chambre ya kolo de demiongo tokoba ebongo tokozomba ndinga na sisi bino tuzali bongo na le retrouvaille awa et pa ya dudu kibinda a repetaka tokutena bienvenue succès moko mapinga au passala ka ete lingomba yeke ndeli boso to ya mbaina no mbote mingi bienvenue mbote makasi kumu en tout cas mala sepeli talaka la tala ko tro na mission na osaka ya internet mais lelo na kuta na osusu live lolo pesa jour na so do préparer clip ya nze mona biso le tete tanjadi d'orter auto yembeli et sigazali ya mwe lelo tozo préparer ya mwe lelo na siège na biso na sepeli fort ne mal lelo to kuta na okumu matono mi bienvenue ngape na sepeli komo na pamba tete to sepela rapende ngo yembaga kaka ninge za la rapenza longoni ya penza ngana ba nono wa to kota na masola lelo mwa parcours na mwe bienvenue ko yemba oyo to bide uta kana nzambe za don kasi ngutu ba na parcours na oleki na ba orchestre boni pour lelo se retrouver par ndeko na dudu kibinda ngai vema na banda mutalaksinga mama ko yemo mama nanga mama Germaine efeti akufa ya nzambe ya pesa esu kimia ya mba molimo nae mama langa mutalaki sanga po mama langa nao bina kasi ebola po mama langa za bolomba papa langa basan kusu mama langa mutalaki sanga ima kama koyemba apwe na yoko ina no ima la ganfora nanga ti ganfora nanga yo kufa apwe na komo yemba pa shiga sode soda gitambo apwe sode soda gitambo nde leo na zapa dudu kibinda apita bodo koko lu père de famille nazana yi wawa Tu as un peu de clip pour nous faire les clips. Il y a l'été Tanjadi. L'été Tanjadi. Je suis un peu de Sigazali. L'été Tanjadi. Tu es un peu de temps. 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 Tu es un Nous avons concentration. Et belé va kinana va kessa miné ne va d'ailleurs concentrer. Mar ma musique ils sont ouléli. Et belé au monde va grand chanter à y mara danger mais à gêner personne va simba touche. Mais nga mona ebingonga nga jour et beta na rolé kana ngai. Ya solo na single oyo toki vocal na openza. Et Vandy vocal na yo ezo sala elle. Salamé king love.
Makemba. On va parler, on va parler avec Karim Bamba. Non, sois calme, il faut parler très bien. Bisso, bae, bonjour, bonne année, le président Doudou Kibinda, Mokili Mobimba Eyebi. Je suis un ami qui est un Kili, un Congolais, un Africain. Je suis un ami qui est un ami. Massa! Ah, c'est bon.